Vraiment, vraiment eza pasi, eza pasi. Oyo eza deuxième partie ya live. Eza pasi bandeko na nga komona lokola Bellevue na Sila boyokani eza te. Eza soni. Kota papa Christian, kota. Kota sala, sala demande. Kota. Eza pasi. Ah. Ozomona yango nde na banda conseil na ngai ezali kaka keno bandeko na ngai batika kobomana, batika kobomana, toza bato moko, batika kobomana, toza biso moko bakongole. Ntango lelo oyo ekomi ke oyo asala boye, oyo asala boye, ebongo siko relève ya Congo tokotikela yango epa banani? Tokotikelaka bato ya mitema mabe. Ka bato mabe nde bakozwa relève, c'est ça. Yo, Ce n'est yo, pas yo moni te bango na bango moko baza ya kisongisongi. Omona nga kaka na oya pa na yo papa Christian, papa Christian, totya koketi te, totya koketi kasi, totya keti kasi, totya Kokete abali mobali ya mokolo, abali mobali ya mwana moke. Kokete ya mokolo yaya. Ay! Ka Yo bango ovandi moko, bango moko batiaki songisongi ndenge batiaki Suzi asalaka lisusu te. Bango moko batiaki su Suzi atunaka na bateatre te, mpo Suzi aza pembe, aza kitoko, abendaka bango bachance. Lelo Suzi Ok, baloba boye, Suzi aza ndoki, aza ndoki, aza na misala molili, abotolaka bato bachance. Moto aloba biloko wana Teresa, mais nazokamwa Teresa olela camarade na ngai ye. Ah, congolais, eh. Congolais. Kasi yango na oke motema mabe eza makasi na bacomédien na biso. Yango tozo batika Bellevue, balingi mpo bazwa makambo wana bakosa yango Bellevue na Sila. Mais bozobosana nini? Bakoni mama tozawa bato tosala baémission na bayoutube partout na baréseau sociaux, tozobosana ke oyo tozokotisa Bellevue na Sila ekezala plus grave. Ah. Exemple wana nde exemple bazwa batala. Est-ce que exemple wana eza bien? Eza bien te. Toza bacongolais, hein? Moninga atamboli bien te, pesa ye conseil, lakisa ye nzela. Place oyo ayebi te, oyebi seke ndeko na nga, tala nde susi susi, bato bakomi kolela ye, bozolela susi lelo. Ntango susi azalaki na bomoi, nani alelaki susi? Nani abanda kokipe susi? Boboyaki ye kende. Bamoni eloko eleki, batie ye na coin. Eh, me bango bayebaka eloko wana te keno eza mabe, eza ka bato ya poto. Nga mpo na nga, nga na kondana na bango te, bato ya poto tellement nayebani na yo boye esili. Ah, moto na ngai nalingi moto mosusu, moto mosusu akóma na ye te, tokomaka tozala kaka na biso mibale. Voilà, nakangi na ndeko na biso micro, mwa makelele. Yango tozoloba boye, abakoka famille libota, baabone bozala calme, botika mama Bellevue, botika mama Sila basala misala na bango na tranquillité. Ntango Bellevue ayaki kosala chaîne na ye, mutu moko te, bamama poto moko te awa bayebisaka Bellevue sala chaîne. Ntango Sila aye kosala chaîne, marraine ya chaîne ya Sila ezalaki Bellevue Kanda. Babi ye nde moto ayebisaki Bellevue, Bellevue e Sila topesa na idée tosala ndeni. Bellevue alobi Sila tosala boye boye boye, namoni yo mpe okomi place yango mpona kosala chaîne, sala chaîne. Abakuku moko te ezalaki, famille libota te azalaki, bato mibale na balingani ye makasi. Ngai na baotala Sila na papa Kofi. Sila azalaki mwasi ya papa Kofi, mwana na bango ezalaki Bellevue. Baosala parti na bango wana, baozala kitoko, baosala théâtre na bango kitoko. Na calme nyonso, bino bozalaki te, bino bozalaki te. Mais lelo Bellevue sikoyo na Sila, allez bino bokomi oyo otya eh, kisongisongi ya makasi, bokomi koya kopelisa moto, petrole si petrole. Botika, boyebi te ke eh, ndenge Bellevue baokendele na Sila, si bokomona ba poison ekesalama. Ndenge kaka tolalaka tolamukaka tomoni kaka ba page bazotya ndenge ezala. Pasteur de la foi alobi Sila na Bellevue baza na problème te. Sila na Bellevue baza na problème te. Eza nde bandoki oyo babanda koloka na butu. Lelo bakota kota na ba groupe. Christian fongola micro na yo. Christian fongola micro. Bandoki Oh. oyo fongola micro na yo. Bandoki Nafongoli. oyo eh, bandoki oyo babanda koloka na butu butu wana bango nde bakoma ba bakuk, bango nde bakoma ba Ah. famille libota, bazoya bapesaka bamoto motema sili ezalaka dudududududu motema perdu na place moko batia poison otika bango Ah. balai kokomaka butu moi bolalaka te bobongisela bana na bino bisika te na mibali na bino. Après boye te. Comme ça, avec jeter. Hein? Avec jeter au lit. Ah, France ne fait pas ça. Ah. Omoni ka nde olobi wana, c'est la vérité, eza nde bon bandoki wana bazosangana, nayebi te bazosanganela wapi po nzoka bazodétruire jeunesse congolais. Ozomona na bana lelo, bana na biso ya lelo oyo baza différent na façon biso mpe à l'époque nde bino bobanda kokola. Eza nde moko Bana te. lelo bazocapte, bazocapte makambo noki. Bazocapte makambo noki, bazokanga mpe makambo noki. Soki asi akangi likambo, oconvaincre na nini, hein? Ye aza kaka danger. Awa moto aleki moninga aza te, bango nyonso baza danger. Nzoka te balobi ya yoka mingi, loba moke, yoka mingi. Oyo tozokendele lelo bo bafongoli chaîne Dina, Dina nazalaki na Sila. Dina Sila wana ezalaki Dina na ezalaki ndeko na biso ya mwasi nkombo ekimi na naomona mpe lisusu te oyo bakoma oyo bakomi mwasi bobo bazalaki badina na nde moto bazalaki ntongo chaîne ya Sila ebandi lelo baza babakuku kaka kisongisongi lelo baza Dina na akei na ye lelo chaîne na ye tozomona mosali na image ba qualité ya kitoko. Félicitation lobi lisusu ekekoma kobo na ekoma lisusu okoko akomi kolanda Sila jamais ezala bo wana nyonso ezala babakuku babakuku mabe. Baza bato moko très compliqué, c'est que babakuku yango nalobi eh, pourquoi makambo nyonso na ya ekangaka ka Sila po parce que Sila entourage na ye eza mal entouré, aza na bato moko mabe. Exemple ya mwana mwasi oyo nayebi so na dibinga wana, ozomona moto lokola dibinga wana akobakisa na vie ya Sila nini? Akobakisa nini? Po déjà Sila aza nde aza wana, déjà Sila azaka déjà banda déjà Sila kisila na ye ya banda kala Sila bisalo ko neti moto lokola dibinga wana eshu wana théâtre, est ce que akondima bato oyo batomboma akoya kaka po aétouffe yo ti? Ozomona Fale nde moto lokola bapekisaka moto lokola dibinga wana, mama mokolo akala, hein? Soit disant Sila, Sila, Sila na kozala leki na ye, Ya kovandisa leki na nga vanda na se na peso non, omoni vie oyo eza boye, eza boye, eza boye, non, okoso un certain mama wana azofinga mpe bétise, azoloba ke nga nga bakuk nga tata mwasi yo lokola osali bongo zela okomona tokolakisa yo tokosala oyo tokokata yo nga. Est-ce que eh, c'est normal ça? Alingaka ye makasi, bafinga ye akoyaka kodéfendre. Sikoyo c'est à moi nde naloba ne ah te loba me kofinga te. Omoni tobosala, omoni biso boye toloba, tofinga te, oyebi. Oui. Mais Non, eza na kofinga eza mabe. Osala live, soki azosala live, oyoki mposa kokota te. Ya banda kofinga, odetaye, ondire ye asala mutu to mosusu mpe aboti te. Akofinga, azodetaye yo ndongo ozali. C'est ça. Bato mosusu baza bongo, mais toza na droit kozala na badéfenseur na biso. Naza na droit ndenge aza, nazala mutu moko boye. Pourquoi to bazalaka azosala émission na mutu moko wana, azolandela mutu nini, aofinga ye, asupprime? Toza na droit ozala na bato, mais bato ya bi bato oyo kopesa biso baconseil oyo yo mpe oza na droit oloba na yango, osala bobi non, opesa biso baconseil oyo yo mpe oza na droit oloba na yango, osala bobi non, kende koloba, explique bango boye boye, mais kofinga te. Moto aleki mpo mutu yo, ntango yo ozoloba ke Bellevue aleki Sila, eza mpe na motu mosusu Sila aleki Bellevue, c'est pas la peine. Eza motu mosusu Bellevue aleki Sila na mbongo, eza motu mosusu aba Sila aleki Bellevue na mbongo. C'est ça. Mais ntango sikoyo tobandi kosala sikoyo, oyo alobi ke oyo aleki moninga, oyo alobi ke oyo aleki, oyo alobi ke aleki, oyo aleki aleki, oyebi place tokende sikoyo na débat sikoyo ekozala keno Sila alakisa biso. Non, France ne touche pas ici. Ozomona, mais ozomona ekokende sikoyo. Voilà. Biloko wana ezo, yango wana nde division ezokóma makasi na kati ya communauté congolaise. Omona bacongolais bango moko bakomi kobangana. E pardon, na koleka na milieu ya congolais te. Pourquoi? Parce que biso moko bacongolais nde toyebi kovanda te. Toyebaka koyebaka oyo asalaka nini, nalandela vie ya oyo aosala nini, seke nde asala boye, eza nde boye, oyo asala boye, aza nde boye. Nzoka eza nango bongo te. C'est-à-dire congolais, ngai nalobaka keno nde motu moko aloba keno biso bacongolais tobotama na makila ya Juda. Toza wana kaka mpona kotuka na parmi pembeni ya Yesu. Biso nde so bacongolais nde tozalaki bajuda. Azofinga Sila ye wana, omona abengi su na te sole bisu journaliste moko azosala finga Sila, be journaliste moko azofinga Bellevue, omona bamama na mikolo babengi, omona na telefone, ebona ozotala bi Nzambe elobi ndeko. Eh, donne-moi, donne-moi ça. Donne, donne. Elobi ndeko na biso Boketu, amona alobi e oyo peuple nini? Ndeko na biso Boketu aza na raison. Omona le mosusu ndeko moko akoti na chaîne moko ya ndeko yango Bellevue, yango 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 Bellevue oleki Sila na nini yango? E Sila leki yo banda lelo? Sila alataka bien, Sila aza boye. Mama, mama mokolo boye, ya mokolo nini ka makambo kolata lelo? Titi esopana na Congo. Bino bokanisa ngo na 1990 pota kala obela na 1999. Lelo te, lelo elamba eza nango eloko te. Moto akomi kolinga kuta azala mbongo nde na banque elamba, azala mbongo nde na banque elamba. Turquie esopani nango kuna, baimitation ekomi nango ebele ebele ebele. Yo koloba tala elamba oyo osila kolata, ngai nakoki kolata yango, mais esimbi nango nga te. Mais Sila soki alati yango, esimbi ye. Elamba mosusu Belga koolata, esimbi yango ye. Sila alati, esimbi ye te. Po bilamba oyo bazolatalata wana, oyo Sila alataka, ta mosusu oyo Belga abi asomba yango, akosomba yango, mais omoni ke esimba ye te ndenge ezosimba Bellevue. Yango omoni Sila aza na elateli na ye, yango omoni mpe Bellevue aza na elateli ne. Tobosanaka te, jamais bakolata ndenge moko. Mutu na mutu aza na ndenge na ye ya elateli. Mais bino bokokɔta na balive, obandi bilobela. Bamama mikolo wana, bamama koniswati, bamama oyo chaque jour bakɔtaka na bachaîne na baYouTube, bazoluka nani aza na live, nani aza na live, likambo nini ezoleka. Okoma oyoka motema moto po kota na live oyo banda koloba. Mama, biso ti toza na baTikTok, biso ti toza na bachaîne ya YouTube, mais nazala mpe mokolo mosusu mpe navandi, nabeti mpe un mois, 2 mois, nakoti te. Ndeko na ngai Christian, oti oloba ah kala, oui. Nazo oblige kaka te heure nyonso nakotaka ou bien heure nyonso nasalaka ba analyse, nalobelaka ba vie privee ya bato. Mais soki naye koloba ye biso yango likambo oyo natali Sila, natali Bellevue, bandeko na biso bazosepelisa biso na comédie, bandeko na biso bazosala mosala bango malamu. Likambo nini eza na kati wana bazowelela Nzambe wana tozoyeba te. Kaka biso na biso moko tozoyaka wana, tozotia kisongisongi, tozomicubacuba bango bambeli, tozoya kolobaka n'importe quoi. Omona Bellevue akosupporte te, omona Sila akosupporte te. Soki Sila akosupporte te, biso aloba akoki koloba te, elobi ye moko, tout le monde sont hypocrite, bato nyonso baza hypocrisie. Akosala nini? Aluki mwa tendance kibingi, apuse ekende koloba. Bellevue mpe soki atali amoni mwaye te, ah naosala nini? Nga mpe so na bino aloba bamona nga mabe. Abengi mutu moko boye, ah leka na nsima yebisa Manike afingela nga. Manike mpe akoki koya koloba na ndenge na ye, to mosu ayoki mpe mawa, ah bafingaka Bellevue mingi, Bellevue alobaka te, tika nga mpe kala ya odefa. Manike mpe lokola akomone masasi calcule, ye akoma kofinga ndeti bato babotaka te. Manike mpe aye wana obotaka te, me azobotana te mpo moto abota mpo Nzambe, mpo moto abota il faut Nzambe apesa bana. Me yo lokola oyebi kaka so nafingi moto okoto eza mpenza na beti ye lisasi, akoyoka douleur, akoyoka son. C'est ça oyo bino bolingi. Botika makambo wana. Tosengi na bino, biso tu ba Congolais, tosengi na biso nyonso totika Bellevue na Sila basala misala na bango, batravaille. Biso tozala kaka mpona kosepela, mpona kotia ba commentaire. So tomoni koto ala tournage eke mabe, biso tokomaka toyebisaka bango, ah koto oyo mama Bellevue asali mabe, fala akende yango boye. Sila ye koto oyo osali mabe, fala okende yango boye. Eza te ke toye wana mpo tobakisa kaka kisongisongi, kimotema mabe, ba problème na ba problème. Non. Omoni eloko eloko outi koloba ke action ya action ya keno tovandi boye totala théâtre congolais, action moko oyo ekokotisa motu na bain ezalaka te. Olobi eloko moko ya motuya. Yo oyebisanga nanu artiste nini na théâtre na biso, bafilme na bango bibenga bafilme wana, oyo asasala action moko keno abi keno tozopanza vitre ya ndako, topanza vitre ya ndako? Ezalaka te. Ezalaka te. Oyo topanza ata verre, ezalaka te, ezalaka te. Bango ezaka action toleka, ah il fallait osimba boye, keba na verre ya bato. Fale bapesa mama Belgie botapote te, botelaka mpe bape. Omoni, fale bapesa ata idele, totalaka bacommentaire. Mama Bellevue, omoni koto action oyo vraiment mama Bellevue, soki esengi opasola, kopasola. Soki esengi opasola, mpo Bellevue azozwa mbongo, Sila azozwa mbongo, mwasi bokende na osobi pene écran plat, obabeta yango pene mur. Kanda eleki Bellevue mpo mobali na akosaki ye, kanda eleki Sila mpo mobali na azwi pena bouteille apanzi tele. C'est ça ekoti biso yokelo, esengo ekoti, me bango bote te. Bango bango eloko bapanzaka, basopaka mai, basopelaka bato mai na masanga te nasola na masanga, na masanga nde eloko basalaka yake action boye ya keno okotisi. Eza na motu mosusu wa akozala na stress ya eloko moko boye, ambala moko amonika action na yo wana oyo osali wana ekoti yo, oh, c'est la réalité, non? Koma akopanza, akopanza verre boye, opanzi mpe verre wana, soki ekozokisa na loboko, ezokisi yo makila ya réalité, makila ekiti. Bakoyaka bakobamba banini yango wana. Omona bamindele soki bazosala baaction na yango, okoka moto asali action abukani, asilisi film, asilisi film wana na choc na nzoto. Pourquoi? Parce que bazwa mipesa corps et âme, bamipesi mobimba, bayebi que non, il fallait namemela motu oyo akɔta na kati ya eloko na osala oyo. Moto yango akɔta ndenge nga moko non, d'abord na nga en tant que acteur nakɔta na kati ya action wana. Non, ce n'est pas que action hein, mais baconseil ya bongo tokopesa conseil ezaka sila oleki ye ayebi kolata te, non. Oyo alingaka douce si, sila alingaka chaud, mais ekokokana te. Moto na mai, mai ya moto na mai ya malili ekokokana te. Vraiment. Oyo alingaka babisalasala moko boye, ozomona ye mpe oyo koto alingaka bisalasala moko boye te. Eza façon ya éducation, éducation moto alingaka kolata. Se soki bongo se babranamis nyonso toyebi baza na Congo babanda olata bapantalon na basinglet, nzoki eza nango bongo. Omona bonamiste mosusu aza suki naturel, mais ndenge abendeli, atie mwa bachouchou, asali yango, alati jupe na molai, apeti chemise, mais omoni abimi propre, comprendre? Abimi mpena, oluli bonamiste wana. Otali que motu ye oyo, mais oyo mutu na mutu nyonso aza na marque na ye, façon amesani na ye. Mpo oyo bakano make-up asila soki asila atie make-up ekoki ye, Berbi mpe atia make-up ndenge moko, non? En plus mpe oyo aza teint clair, oyo ya chocolat, eza deux choses différent. Balingi kocomparer vraiment na likambo moko ezanga sens, eh? Mutu mosusu ndenge ngai naza na jeune fille na nga, abandi banda kotya mwa maquillage, baza 16 ans na 17 ans. Sikoyo namonaka oyo ya 17 ans so atie maquillage abimaka kitoko makasi te. Nayebisaki na biyaya, omoni yo elongi nyonso ndenge esana ebongi na maquillage te, tiaka kaka moke. So otie maquillage obimaka kitoko te, mais soki otie maquillage te obimaka kitoko te. Ma akomi na lycée, esi akomi moto ayabi mama, ah, obi kolobana na ngai ya solo. Nabi pourquoi? Bi oui, même na école bayebisi nga ya natie maquillage. Non, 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 faut pas mettre le maquillage. Quand tu mets le maquillage, tu es pas belle, o comprendre? Oko otie tobima kitoko. Eza mutu mosusu atiaka yango te, biso bayebisaki eke po botiaka maquillage bongo. Sikoyo ndenge atia maquillage mpuna esila atiaka, omonaka esimbaka yango yo te, ozo comprendre? Bato bazobosana Sila aza Sila, Bellevue aza Bellevue. Rôle oyo Bellevue osala, jamais Sila to babi bapesa Bellevue rôle ya shosho, esimba te. Bellevue mpenza wana aloba bato mosusu, bato mosusu, Bellevue te, etikala kaka na show. Même Belsila mpe azala kaka na show, po te bapesi ye kaka rôle moko ya mwana malamu moke ti bayebisaka mpo azonga kaka na posone wana, alataka. Yo osomona Sila, banda Sila aza Sila, joua rôle ya soki aza mama, akozalaka mama moko ya somo. Mwana azalaka ka somo, soki aza o semeki azalaka ka somo. Pourquoi? Parce que rôle oyo aza nango wana ebongi na ye bongo. Ebongi na ye bongo. Oyo aza trop douce, bakopesa ye rôle na ye ya badouce. Bokocomparer te, oui. Encore fois, c'est toutes les ton gilet. Non, ne touche pas. Les gilets, c'est lame de rasoir. Dis lame de rasoir. Les gilets, c'est marque. C'est une marque. Va là-bas. Moi, c'est tu sais pas. Ozolanda. C'est biloko wana eza biloko mibale bazosala comparaison, otikala kokokana te. Oyo abetaka 9, oyo abetaka 5, bakokokanisa bango te. Babetaka nini moko te, poste moko te. Bakokanisa moto oyo abetaka poste moko. Vraiment eza pasi. Bato omona ezobeta moninga kaka moninga pase kaka te, soki pa Mbappe kaka après balemboka te, bango nyonso baza théâtre na biso ndenge eza. So bomoni asali, eza lokuma Belgique, eza lokuma ya Sila. Ça veut dire artiste comédien toloba na bango bravo, tosala mosala bien kitoko. Nde tomonaka na be bajoueur babetaka bale, soki équipe joueur moko atie 5 but, équipe mobimba ezosepela. Équipe moko soki abebisaki, mais ntango kaka bagagner, esalaki babosani. Entraîneur Esengo na ye na ekipe mobimba. Voilà. Esengo ye ekipe mobimba. Elongwa na mak ah, ah, oyo ye asali boye non. Esengo ekangi ekipe mobimba. Kutu nano babanda kopola, omoni kaka moto abebisi wana baye kotia bi bango nyonso babandi kosepela. Mais ifali tosepela na Bellevue, tosepela na Sila. Baza bana baso na théâtre bazo marquer. Totika ba conflit wana kokota kobanda kofinga hey, ye alakisa nini hey, ye kutu ye kutu ye kutu aza bongo mpona mama oyo nini non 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 Nzambe ye moko nde akreaka motu selon ye na calendrier na ye ke ayebi ke Sila un jour akozala boye, Bellevue akozala aboye. Bafan totika biloko wana. So oza fan ya Sila, lobela Sila na ndenge ya mabe. Omoni mpe bafan ya Bellevue, lobela Bellevue na ndenge moko ya malamu po ekende bien. Baza na droit, bafani nyonso baza na droit koloba, baza na droit kodefendre motu oyo alingi. Mais tosengi bokabwani te po bango nyonso bazopresente drapeau mboka. Lelo so bake bapaye mosusu balobaka ba congolaise, ozo comprendre? Sila na Bellevue so bake paye mosusu bazopresente Tota nini Sila, Sila ntango akendaka na soki na Côte d'Ivoire to akei nde akendaka ba Nigeria wana adefendaka mboka nini Congo. Ben oui. Jamais azo présenter Congo soki Brazzaville au pays moko azo présenter Congo RDC. Même ici, même ici. Eloko siko eloko na okama eloko ni bato bakomi koboma na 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 famille liboto, on dirait équipe de foot. On dirait bakomi makambo lokola na foot, bakomi makambo lokola na musique wera na JB, lokola ba Wario na ba Gaulois. Te théâtre na bongo te. Théâtre ezala bongo te, botika. Botika théâtre ezala bongo te. Sikoyo ndenge lelo to basila Bellevue, Bellevue bakomi ne kaka Gaulois po ye mpe amipesaka alonga famille libota ateli kaka Gaulois po Sila kuna babengaka aigle. Loko babengaka aigle. Kasi Sila Bellevue mpe zwaka akomaka Gaulois. Ye mpe babengaka ko kaka Ferre yango soki kombo nini nayebi te. Babengaka Ferre kombo nini? Ya famille. Bakoma bongo te, nayebi keno oyo tolobi oyo moto na moto nyonso azwi part na ye. Voilà. Ata ba mama ba femme seule wana bavandaka na ba Londres ba Belgique wana bazwi part na bango. Bazoboya nde komanifeste. Komanifeste. Esala bango pasi surtout ba mama basi wana ba femme seule wana mama nde bazobebisa nga mokolo mosusu ka nde nasalaka ba nasala live moko namona mama moko avandaka na France na Londres abengi ngai ayebiki tonton quand soki ondimi makambo nazoyebisa oyo nazotindela photo ya mbanda na ye nayebi mama mbanda na yo otia na miniature napesa o sujet na ye. Ah mama mama en plus mpe so tolandeli na façon nazoyoka voi na oyo oza mama nanu d'abord mobali wana mpe aza mpe mobali na yo te nazongisi ye na nzela yango wana makambo nazolobake ba femme seule na poto na bino nde bayindisaka makambo susu oyo ayoki keno mwana mwasi wana mobali na ye moko boye bazaka na ye bakomi na ye esili ti Tia eza nango kaka ba femme seule te, loba kaka ba mama général. Omoni mutu mosusu na poto ya solo Christian eza ba misusu bakoma majorité. Nga namona mpe bamama mosusu bazobenga abi nakobenga kaka nalingi mobali na ngai ayokanga te nakobenga kaka moke me aza femme seule te. Eloba kaka bamama bamama kaka nde moto bakotolika. Jamais tomonaka bapapa babengaka mingi na balive ya Bellevue na Sila baya kopesa moto. Bapapa bazalaka kuna te. Moni bapapa bakotaka makambo na bikotakota te. Papa akota kopesaka conseil te botika boza bana basi baza pe bana basi boloba bongo te. Mais ba mama nde hey, mpo na sila na nga nakokufa, mpo na Bellevue na nga nakokufa. Okokufa nini? Eza eza comportement mutu, eza mutu mosusu alingaka te ba problème te, ocomprendre? Eza na mutu mosusu abi ah, so nabengi na live oyo naza na posa na sila ala na kimi, mais eza na mutu mosusu azobenga pape esamo meme ka nde toza na live. Omoni lelo bato bakoti toyeba live moto oya, bato ebele, bato mosusu balingi bamata a balingi bacontredire yo, balingi bacontredire nga, ozo comprendre? Motu ndenge nazo omona oloba bien, mais motu mosusu azali na wana asenga mati, amoni ka bolobi mabe mpona sila, amona bolobi na Bellevue. C'est ça wana, oza na raison. Voilà, eza nango kaka na nde moto azo réfléchir, c'est tout. Voilà. Moto na moto aza na ndenge na façon azokanisa mpo na ye, ayebi kaka que non, sila aleki bato nyonso, sila aleki bato nyonso te. Pourquoi biloko wana esalamaka na bango bana bajeune wana? Yo soka mama Kalunga na babuzoba na bango wana. Ah. Parce que mama Kalunga ye aza na chaîne te mpenza ndenge Bellevue na kota, nde lelo mpo manoka akoti ndenge nani susu azali oyo nani Dinana azali, bato mosusu mpe bazali yango wana eza makasi. Lelo akoti bo bazala moto ya charisme. C'est ça. Bo bazala moto ya charisme, nokomona. Bonjour à toi Christopher, partagez. Bo baza tapote, hein, tapote, botia balike. Bo baza moto ya charisme, mais obi bobo baproblème, mais bakobosana te bobo avant fongola chaîne, bato bayebi bobo na Congo, même na bagroupe nie bato basangana na bobo te. Bato basangana na bobo te. Okosaka na bobo, otala bobo déjà aza déjà charismatique, okopusa na ndenge nini? Bêtise mosusu falo opusa yango pembeni. Omoni moto asali bêtise, otiki ye. Ozomona bobo sikoyo ndenge akoti su na monde yango, soki otala motu bobo kitoko vraiment, naosepela, nayebi susu naosepela mosala bobo aosala. Mais lobi lobi bapolémique na batonsu na bagames, ozomona bakasi bakokoma ebele. Oh, bakoya kaka, tokoyaka o Gesho. Ntango Gesho akosala eloko na ye mpe Gesho aleki bobo, ozomona bobo to nini, Piero aleki bobo, ozomona ebandaka bongo na bafani. Gesho aza deya na scène na ye, Gesho aza deya na ye mpe atiaka mpe mwa bafilme moko moko moko. Bandeko mosusu mpe bazalaka na bachaîne na bango, mais na le problème, c'est polémique nene eza te, je comprends na moment kota bagarçon mosusu ekoma grave, ekoma onde bakotila na Belgique to nani oyo nani ndeko na Piero Ndomani, tonton Lulu mpe bato balingi ye makasi. Tonton Lulu mpe ya ye anniversaire ya bobo, ye okoma tonton Lulu, bana baotiongo ezalaka ya baboni. Baya otyango. Merci Christopher. Bato baya otyango ezala kaka bafani wana olinga ton po balingaka bobo mano bango, bobo aleki ye, bobo aza boye, ton Lulu aza, bakokota makambo mo nayebi te. So balingaki Nzambe acréer biso nyonso nde moko elingi esimba. Siko omoni Nzambe atikalaka Nzambe mpo nini? Talaka nde tozala na monde oyo, tokozala tobotama bajumeaux, touta ata placenta moko, tokokana ndenge nini? Mais Nzambe aya kosalaka bokeseni moko boomona, mais bakokana, mais eza na eloko moko Nzambe asalaka différent. Pourquoi Nzambe atikali kaka Nzambe? Mpo Nzambe akosala biso ndenge moko te. Nde bobo ajwaka. Gesho ajoue bongo non nde eh, nde eh, nini quoi eh, 2 minutes ajouaka eh, José de Londres ajoue bongo non to ndo Ansa ajouaka eh, quoi eh, mayonnaise ajoue bongo non non. La richesse, la Ah, la richesse. Richesse, totya exemple, oui, neti na molongo ya la ya bapede, totie la Duchesse, totie Linda Kardashian, totie Nada. Nada, totie na mama na bango Mbala Lusombo. Tala sikoyo Totie bango nyonso na garçon na biso mpe yepa bakosala nani oyo oyo akoma osala batéâtre na baTikTok bana. Ah, ah, oui, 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 namoni ye. Sikoyo totya sikoyo bango nyonso wana 5 wana, mutu na mutu, mais bango nyonso bazojoue rôle moko, hein? Mais baza na différent baza sikoyo na ba façon mutu na mutu azojoue rôle na ye oyo ya ye, style na ye moko, ozomona. Bokosangisa mama Mbalio na Nada te, non. Mbalio ajouaka mama mama, ozomona. Nada ajouaka PD, la Duchesse azwaka PD, mais PD ya la Duchesse na ya Nada eza différent. Tantine Linda aye en tant que tantine mwasi, azojoue jeune fille, mais rôle eza moko, phrase eza moko, mais ntango tokomi kososola, eza sikoyo babranche ekomi sikoyo ebele na kati ya rôle yango. Ozomona babranche ekomi différent. Bango bazocomprendre te. Voilà. Bango bazocomprendre te, abaku bazocomprendre te, famille libota bazocomprendre te. Wana nyonso eza ba biso baabonnés tozocomprendre. Baabonnés toza na problème te, mais bafani nde butu baza na problème. Neti nga nalingaka ntina makasi, sikoyo nakomi kolinga kutu kozala te ke nakota na rythme ke je suis Abakouk, ocomprendre. Soki nakoti na baomona mabe esila osala te, na bakoki kosala baanalyse mosusu bien te. C'est mieux na milieu de village, naza nanga kaka simple abonné, simple abonné na ye wana. Kaka nasali analyse, esili, nakangi bisaka na kei. Ozomona bafani bana babandi, omona bato mosusu bakota na bachaîne ya YouTube, bana babanda kofinga, omona mpelaki baofinga Bellevie. Elobeli na bango kaka ekotela Sila, efinga Bellevie. Elobeli na bango kaka ekotela Bellevie, efinga Sila. Eloko tooboya te yango wana. Bamama biso tofingi, bolakisa biso bacachet oyo bafuti bino pa Bellevie Sila, oyo bokomisaka pema ebele bongo. Toza mosi oyebani, oyebani makasi mpe na bachaîne YouTube partout. Comment kozala pour mutu moko? Oui, na bajournaliste oyo ndeti na kijournaliste oyo bato baosala kijournaliste, kichroniqueur, banini banini wana, makambo wana ezalaki nango ere ya bakari mokolo, mais lelo eza makambo ya comédie, eza makambo ya baartiste comédien na biso. Ozo comprendre, bango bazalaka nango te. Même to baomona papa Elombe azalaki na masasi, bazalaka boye, mais totika omona betise te. Bamama bolingi mama bomengo, bamama mabele. Babetise ezalaka te. Totika komona makambo oyo te. Bamama bolingo, bamama mabele, bamama alinga, totikaki komona yango te. Mais ekendeli oyo bazokendeli yango, bandeko na nga, nde tolalaka, tolamukaka, tokɔtaka na bapage, tokotia bafoto, tozosete te. Bapasteur de la foi bazoloba ngo butu mona, bapasteur ebele bazopesa baprophétie na bango nde tozolamuka, omonaka olamuka boye, mama Shako akufi, tolamuki boye, Suza akufi. Ezaka soki osimbi kaka telefone boye, comédien moko akufi. Parce na hôpital kuna balobi maladi, mais omona mpe ezango na bisu maladi te, eza nango kaka bango na bango moko bazomitiesa poison. Septième bagarre abi asala baboyi oyo akomeka kobimisa parce que papa ngo eza te, bazoboma na vrai wana. Pourquoi? So otali bien, so otali bien. Bato bakufaka mingi baka ba comédien. Mpo ya nini? Motema mabe eleki makasi. En plus mpe bango bazalaka vrai vrai te. Akozala ayini moninga me aosekisa moninga. Ngai nalingaka vrai vrai ya ba musicien hein. Bah oui. Nalingaka vrai vrai ya musicien. Musicien so ayebi ke no ngai nde eza boye ka wana yango mwana na ebande nayebi soki yo oyebi bie bozaka na bapoto biso tozaka na bakini awa toyebi no ka ya wera moto ya JB akoki koleka te. Ka ya JB moto ya wera akoleka te. Ske bayebani deja bayebi ba oyo ka oyo soki okoti chateau rouge okobanda place tel osuki place tel kokoma place wana soki na Bruxelles place tel place tel eza place ya wera komeka te. C'est que baza ba vrai balakisa face na bango vrai vrai mais ba comédien ba, yango nde bazokufa année net année passée bakufi combien bakufi soki 8 soki 10 mais année oyo ebandi bakufi combien tozokende kaka tozokende kaka mais bazobosana ke non bango baza ba vrai te. Balingani mpe te ntango moninga kokufa kolela ebele oyeba te suzi wana bozwi ye bovandisi ye nde bovandisaka so otali liwa suzi ndenge ezolobama yango wana ndenge elobama pa na personnel ndenge elobama pa pululu meme baliwa bango nde bazokendele me oyo batikali faye bazwa mayele bazozwa mayele te bazolandaka bandeko na biso bakoni fwati bakoni mama ngai so na bino asala naza na chaîne na ngai nakokota nakoloba boye mais jamais nalinga na kritike bato jamais nalinga na kritike sila oui naza mposa kozala parti pris moko boye mpo na nga bofuta mbongo pour mutu nalinga yango kutu su te baku kolinga nga famille libota oso totali bien sila baza na bacongolais so totali be su bakongo ça veut dire que fo balingana mpe makasi bongo te tala bandeko bazali moluba meme na france nga na bala moluba me ntango na wumbi nde naye koyeba ye na ye baza bango bandeko te me mpoka baza moluba ye na ye baza bango me mpo village na bango nde eza moko village bakola place moko ntina bapoto awa te moluba te bovanda bowumela baluba. Ah baluba papa pardon bolingo ah solidarité oyo baluba baza nango. France a fini tout. Ma cheveux. Ah. J'aime bien les dessins animés. Baluba côté wana. Baluba oyo. Yango moi même bawewa ata nde bazali loba na yo na loba. Nalobi mpona moi mwana. Non, aluka na tie les dessins animés. J'aime les moko kaka boye. Tala bawewa nde bazalaka na bolingo. Tuta wewa moko okomona nde baoya. Bakoya ebele. Kasi fale mpe bango bacomédien na so bazala ata na bolingo ya bawewa. Osimbi belgesila. Olobi baanalyse babiso nyonso oyo botika kisongisongi. Osimbi belge osimbi sila. Osimbi sila osimbi ya Gabi. Osimbi ya Gabi osimbi mama top. Osimbi mama top osimbi mama Thérèse. Bango nyonso so beza liboke. Bato bakoki balive te. Bakoki kofinga sila te. Bakoki kofinga belge te. Mais bango baza bongo te. Ezaki neti makambo ya matanga oyo oyoki mpe la duchesse makambo abimisi te mpona ya Gabi. Alobi nalandi kutu te. Abini. Afingi soki ya Gabi e ya Gabi soki asali alobi soki abimisi lettre ya ya bato bapesi mbongo ya cotisation ya, ya matanga ya ya nini ya Suzy. Oyo moto acréé trouble ezaka ya Gabi ya Gabi boye ya Gabi ya Gabi mpe avandi kimia te. Ezotuta yinda mikolo oyo olandi te. Nani nani oh ya Gabi bazongiseli ye kutu mbongo na ye $50 ni papa elombe aboyi ozwa mbongo ni wana olandaki yango te. Me baboyaki mpo ya nini? Babi kasi ye aza ya bilobela babi papa elombe aboyi kozwa ayebisi Fatu Fatu kai Fatu Kayembe azongisa mbongo na ye bazwa te mpo nani. Ya Gabi aza na bilobela makasi. Non, mange, tu n'es pas rassasié, mange d'abord. Yango bazwi bazongiseli ya Gabi mbongo na ye. Sikoyo liste Non, wana mais ya moto problème asimbaki eza boye. Liste balobi ke avant bazongisela ye 50 $ wana, selon nga nde nayoki, balobi ke non, abimisi liste ya bato bapesi mbongo. Sikoyo ntango abimisi liste, gouvernement apesaki mbongo soki 20 000 dollars ah, po bakunda Suzi, bakunda na nani? Kokodioko, Kokodioko. Na Kokodioko. Apesi soki 20 000, 20 000. Ayebisi bango boye: na 20 000, 20, biso kwa 40 000, oka 20 000, 20 000 oyo bozotongele bango na mausolée mbala moko, etongama pierre tombale plutôt. Botongeli bango na to pierre tombale mbala moko. Makambo oyo mikolo ye koleka, boleka kosu na batelevizio, boloba e boye gouvernement esungi biso te, mbongo yango oyo. Eza ebele makasi. Ozomona, bapesi bango 20 000, 20 000 ya Kokodioko na ya Suzi. Sikoyo Suzi wana, ntango azalaki na bomoi, bango nyonso batelemi wana. Suzi na nga, nalanda émission moko ya Suzi, alobi keno baboyi bazoboya kobengisa ye na bazonzing mpo keno bazoloba ke Suzi aza ndoki. Moto abimisa makambo wana, Therese oyo azalaki moninga ya Suzi. Ozomona siko lelo eloko ekamwisi ngai, yango nde nalobi ke toza na biso bakongole touta na makila ya Juda. Omoni ya Gabi azolela, azomibamba na nzo nani kwa, excuse, nani, Therese azolela: "Moninga na ngai abengaki ngai." Me osalele baémission, okanga ye ndoki, okanga ye ndoki, olobaki ngai nde nayeba ye azaka ndoki, akende église, ye nde azokanga nga bachance. Nake église, balobi ke ye nde akanga nga bachance. Babengisaka mama bato wana lisusu na bazozingi te, oyo abotolaka bato mibali, abotolaka bato bachance, aza ndoki. Me ntango akufi, po biso bakongole tolakisanaka kaka bolingo kaka biso. Moto akufi, wana eza domaine na biso. Eza naturel. Yo azalaka malamu e moto azolo papa mama nazoyebi biso nabeso nabetelo lisolo vrai. Na église na biso tozalaki na frère moko oyo tobanda otambola na ye, me ndeko moko boye bazalaki wana, ebanda kosimba te na ye. Mokolo frère wana akufa, nga namona frère wana atelema mpo atémoigne. Place naza, nalela, nalela. Bato bato bakasi naolela mowei, me nalela makambo frère wana aloba. Nabi Nzambe, soki okoya lelo ya koboma frère oyo, babanda koyokana te na frère wana na bomoi, babanda koyokana te. Me ntango frère wana azwi micro, azalaki motu malamu, tovandaki na ye, nabandi kolela. Yo lelo ozolobaki azalaki motu malamu mpo aza lelo na bomoi te. Tolingana te mpo moto akufi, tolingana na tozana na bomoi. Susi aleka na baémission, azoloba keno babengisaka nga lisusu te. Yango wana na mivandela na nga. So otali bien na bagroupe nyonso ya banzozingi oyo ekomi kosalema, Susi atikala kobimisa elongi na ye te. Bokotikala komona lisusu Susi te. Susi babanda koinvite ye lisusu te. Suka asalaki, je crois, uta osala pa Belvi, mais ya suka asali pa Sila, asali ku pa Sila, awumeli kutu mpe te boye, nzoto mpe ezalaki ye bien te, awumela ye te, awumela ye te. Sikoyo ezoteya bango te ke ntange bandeko bazokufa, pasteur de la foi azoteya bango, mais on dirait bazoyoka te, on dirait baza bangi bango yango, hein? Ah, nayebi te, mais pasteur de la foi nayebi bien ke bandeko na ye balingani te. Kasi ayebi, mais azoteya bango mpo bazonga na bolingo. Pasteur de la foi azoteya mpo bazongana na bolingo, azoteya bango te balakisa bango motema mabe. Pasteur de la foi ye moko awutaki koloba ke abi bino ka baotaki, mais Belvi na Sila bazalaka bien. Abi Belvi na Sila ntango mosusu bazalaka na motala. Papa Christian, omona bazalaka na bango, basolola. Mais biso koto bafani, koto baabone, bamama chronifoite, so tobandi baanalyse, baso babandi kobenga, balalaka te. Nayebi te, ezalaka mpena otiki telefone, bolingo prio matambe tile mosusu ongo tia mo eloko mo omona bato bazaka baosala baémission. Otuni omona baya bato bavandaka na France, bavandaka to na Canada o wapi te, mais heure wana baosala kaka live. Otuni baoyo balalaka te. Aza na mobali te, ata oza femme seule, oza na bana te, oza makambo te, lobi okende mosala te, omipesi trop kaka na ba analyse moko boye na makambo Mais moko balobi mosusu. Bébé. Non, bandeko na ngai, tochange. Merci love, merci love na bakere. Botyaka mpe bafleur, botyelaka nga mpe bafleur. E babi mama, mama, mama Bibishi to fo sengaka, babi basengaka kaka, botyaka mpe bafleur. Babakuku, Mama, j'espère tobanda osenga, tosengisengi awa, moto ata moko ta kotia biso fleur aza, hein? Bapeti. Millionnaire nalobi, eh, na live oyo millionnaire moko aza te atindela nga ata lion, nalukaka lion moko. Okozwa kaka moto akosepela kaka likambo oyo ozoloba, okozwa. Love, love, merci à toi, okozwa na yo. Millionnaire moko aza te, aza awa te, amatisanga, atianga kaka lion kaka. Molo, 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 okozwa kaka. Babi pesa ata na ta mari miso, babi zelaka ntango nekoka, nazela ntango na ngai kokoka kina kosalela ngai ye, nazela seko. Moko asepelisa nga, atindela nga ata lion moko awa. Millionnaire moko aza awa te, hein? Love mingi, love mingi, asiliki. Nzambe asalanga moyindo, asalanga ye, asalanga mokuse, tika nasepela ndenge nazali. Bosepela na ngai to to nini, hein? Na live oyo bosepela na ngai te, sike makambo nalobi esepelisa bino te, hein? Bato Bandeko na nga. Wana bakei, batika mokili. Merci, merci beaucoup. Bamari misambo batika mikili, bakenda. Bino bozo comprendre vision te ya bacook stila bisalu. Mama, ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai congolais, ndeko na ngai, même vision oyo baluba bazalaka kaka boye boye boye. Biso mpe tolingana, bokangama na ndeko na yo Bellevie, bozonga nde bozalaki. Eh, C'est même ça. mama Oli atiki Bellevie, azwi Sila. Ah, chacun son tour. Oh. Ezalaki tour ya Bellevie, sikoyo esila ya Sila, po Bellevie mpe kokanga place wana kaka te, mpa mama. Merci mama beaucoup, mama. Madame, merci mpona bakere na yo, merci beaucoup, esali nga mwa bien. Nakomi ata na mwa 11, namoni ke bato balingi nga, baza toujours. Bato bazala na bango, balobaka kaka. Bamosusu soki olobi, alamuki, bapartage. Bamosusu toluki toluki famille libota, bakoti te po baya opesa opinion, po basala. Libota baya, baya awa, biso tolobela en tant que peuple congolais, tolingi bastar na biso mage. Obi pourquoi, obi papa Christian, pourquoi baoya te? Mpo bamoni toofinga te, tooloba nde vérité. Soki ezalaki ngai bakofinga Bellevie, mbela bato ya Bellevie bakotaki famille libota. Soki ezalaki kenda bakofinga abaku, okomprendre, bamati te, kotala oloba mabe. Bango balingaka soso ya bongo, ocomprendre? Loka bamoni kimi eza nango, bamoni ke tosolola bien na respect nyonso. Yango omoni bato bavandi na bango. Congolais, peuple congolais alingaka place ya bétise na buzoba. Bandeko na ngai, j'espère tosoli na bino mingi. Nazwi tala tala tala, ngai nasalaka te, nakomi na 53 minutes parce que oyo eza deuxième live. Botapote, botapote. Bandeko oyo bamoni bakokopesa conseil mpona Bellevue, bokota. Bamama, tohésite te, tozala bino bolingaka place ya rando, place oyo bokoki. Ah, soki ezala, tala, omoni, soki ezalaka chasse ya rando awa, tolingi to moni eza boneli, nazala ata na 50 K. Te, bakota mpe bapesa baopinion. Bokotaka, bopesaka mwa baopinion na bino, esala bien mpona Bellevue, mpona Sila. Bonjour ma chérie. Bokotaka, pourquoi bozozala kaka na te? Bomataka, olobi mwa moke, ozokiti, olobi mwa moke boye boye, connexion. Esalaka bien. Mama akiti, mama akiti. Nayebi te, mosusu abandela demande, abandela demande. Mama Pauline, mama Maria Divine, mama Kavia, bopartage, botapote. Famille libota to boza, bokota. Bientôt nalingi nakata, nakomi na 55 minutes, fo nakata. Nazwi mwa temps na nga, mwa une plus de bientôt 2 heures du temps. Fo bokotaka mpe bolobaka parce que toyebi ke babakuku baza wa famille libota, boza awa. Tozongi ba totalaka ba video kuna nde okokomaka Sila aleki Bellevue be Bellevue aleki Sila. Nzambe asali mutu mutu na po na ye. Ta ba Senegalais, ba Senegalais baza mwindu, bino bomonaka ba Senegalais te. Nomona bofinga Bellevue makolo makasi wana po nini azwa ba produit makasi akoma toko. Mutu na mutu nyonso Nzambe akelaka kaka na selon ye. Olingi keno lokola Sila aza na makolo makasi, eh, Bellevue aza na makolo makasi te. Bakoki kokokana te. So bakokani, so bakokani wana vraiment mosala Nzambe eza te. Mama, mosala Nzambe eza te, mosala Nzambe aza te. Bango mibale bango oyo na tie photo, ozomona maquillage ya Bellevue, ozomona maquillage ya Sila, ozomona mokonzi arande masasi calcule ayaki kobeta Terminator ye wana na nsima moto azo créer ka ba problème Manike de John ye wana na Manick de John général. De John général, bango bana bandal bake na na boki na boki bamako bolakisa ata nzela ebebi, bolakisa ata boye, bozongisa memi kuna vraimen bata président tala bapoto ya mingi banda ezika biso bambunda ebetelaka te. Président tala basinga oyo eleka boye, président bana batikela biso bandako oyo ti lelo ekekwea, tokandeli mpona korenouveler yango président. Bapara banda bakufa, totikalaka na bandako ya bapara. Totikalaka na ndako ya bapara mara ake ekomela ne boki tema yebi bandali kuna mokonzi ya ntaba, mokonzi ya bapoisson mpona bandali bato kitoko. Oyoka mpe général yango Maniki de John alobi keno mama papa na nga akufa atikeli nga lupango. Yoka nano imagine, mais so papa na yo akufa atikeli oyo lopango, yo okotikela bana na yo nini? Ah. Ah, libota yo oboti, bien sûr ozwi chance, papa na yo atikeli oyo lopango, ebongo yo okotikela bana na yo nini? Okotika bana na yo, bato bobima bolingi kaka barando barando. Nga mpenza ko nayebi te kala azwi na kaka miniature nde natika na tika na bando ofinga na koloba nakozala content te soki namoni Bellevue asali Sila mabe to namoni Sila asali Bellevue mabe, mais nakopesa conseil to baa bato bamata wana soki okoma opinion ya bato oyo bazomata po okopesa mutu te. So alingi Sila makasi, opesele wapi? Opesi te, opesa mutu te. So alingi Bellevue makasi, mais biso tozalaka topesa conseil mpona drapeau, po tozotravaille mpona drapeau. Bellevue azotravaille mpona drapeau ya mboka, mais bino soki bandi tokokende yango kaka bongo, tokokende yango tina suka ya bolingi bongo, bolingi tofinga yo nde. Bellevue mpe abotaka te, Bellevue abotaka te, Sila mpe abotaka te. Sikoyo tokende yango bongo te nde nini? Congolais bazokende kuna butu mpona bakongola Brazzaville, bokosala barando, bokende bokende rando ya bakongo na Braza, Congo Braza na Congo Kinshasa wana tocomprendre parce que toza bapays différent. Mais bino na bino moko bato mobima pepe nini, bango moko babundanaka bundanaka. Nakotaki live moko ya baivoirien. Baivoirien na balobi nini? Mais vous les Congolais, tous les deux Congo, pourquoi bino boyokaka français, bolobaka français, mais balive na bino bosalaka yango kaka omoni aleki ye aza kuna eloko te? Pourquoi bokosala yango mpe na français? Biso mpe tokota mpe, tokota mpe, tobanda mpe koloba na biso bango. Non, biso mpo tozala bien, efale toloba lingala. Oyebi eloko moko bayebisi nga? Bayebisi nga façon nde bokomisaka langue na bino, bozalaka na soni te, boza à l'aise. D'abord boza ba courageux. En plus biso oui biso tokotaka na live ya ba congolais tokoti na live ya congolais mais oyoka eloko te mais baotuna makambo na français mais makambo na bango oyo baaloba okoyoka tokoyoka naleki bango baza kitoko. Wana elengi, wana elengi ya lingala, elengi ya yoyo. RDC biso tokesala lingala. Yo yo mona yo monaki tokota na mwa ba ba, ba humour ya moke. Yo monaki congolaise moko mpe akotaki na live ya makoso na tie video yango na page. Omonaki ye Namonaki mpe. Omonaki yango. Eh, omoni ndenge asala ye makoso te. Makoso kuna kaka français. Ye bakosi, makoso nalobi eh. Makoso abi non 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 non, je veux pas lingala les Congolais. Je comprends pas lingala. Pourquoi vous eh bino mwasi wana mpe alingi kotika te. Makoso nalobi, nayebi so makoso alingi okufa. Nayebi so nabi te Congolais aza très fort. Alors tomoni un jour bato bakozwa ba cours ekoma lokola ba arabe lelo awa bana na biso bakoma kozwa cours ya ba arabe na ba école lingala na oyebi ekoma ekoma tokowelela lingala awa nga namona yango langue oyo tolobi mingi eza lingala nde toza français mais na kote moko tokesenga toloba na langila. Wana oza na raison. Tokende na bango ka bongo. Okende na bango ka bongo, ocomprendre lingala te. Aluki na merci na bino nyonso, merci na Patricia. Patricia abi bosenga ba demande bokota, ba fans abosenga bokota. Biso mpe tokokenda biso na suka. Merci na bandeko na ngai nyonso bozali na live. Nayebi ke moko ezalaka bongo, moko bokomata. Tokozonga lisusu mpo nazwi temps, tokoya kolobela yango kaka. Soki actualité eza, biso mpe tokotika te tokeka na actualité na biso yango. Oui, oui. Tokocontinue actualité na biso. Yango nasengaki kuku nyonso basenga ba demande na bango bamata. Bakuku bosenga demande bomata. Ba famille libota bamata, bapesa opinion na bango. Famille libota mpe bamata. Mais bango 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 balingaka mingi YouTube. Kuna nde bakatanaka babandi kofinga. Babandi koloba awa na bi bakokota mingi te parce que Hey, yoka omoni awa mpo tozoloba makambo eza vrai vrai. So ezalaka kaka no tozwi sila tala ye kuna tala ye kuna boye tozwi nini Bellevue yo ozolakisa bato nini oza nani ozolakisa olingi oloba nini olingi omona bato batondi awa olingi omona na tondi na ba lion awa ba millionnaire balingi bakota awa. Babakuku bakota. Voilà. Mais babakuku baza wapi? Bango bamibengi bato ya mbongo, babakuku baza wapi? Balakisa, balakisa ke baza bato ya mbongo. Bazolanda, monde baza na baza na se baolanda baotala. Mais bakoti masolo ezokende yango bien, kofinga eza nango te. Mais peuple congolais azala bongo te. Place bêtise ezoumela nde place peuple congolais atiaka matoi na ye. Mais place bêtise eza te akoleka lokola bazoteya na église. Congolais aza moto ya distraction. Pays de soif, mboka elengi. Non, non. Tokoya. Biso tokoya na actualité. Biso tokoya. So tomoni kaka ke actualité ezo continuer sila na surtout sila na Bellevue. Nga na kotika te actualité ezala. So nazwi temps na kesu na chaîne na ngai YouTube na kotala ndenge masolo ezokende. Tokotika te po biso nga nde naza boye nga na kosenga nde kimia. Kimia. Bafani bozala. Bafani ya Bakuku bozala. Bafani ya Sila bozala. Mais tokosenga kaka nini? Likolo nango bana papa moko, bana nyonso bana Elombe. Ça fait honte, hein? Vraiment. Elombe bazopesa bango ba conseil mais bazoyoka te. Papa Elombe azopekisa bango. Papa bato azoloba, yoka si alobaka te. Alobaka. Alobaka. Mais toyebi te est-ce vraiment ya solo mpe bazoyokana te ou bien eza nango kaka ba news ou bien eza kaka ba buzz. Bango nde bakoyeba verite, koyeba naka ntango moko akokufa. Ah, sikoyo laki moninga moko akokufa, so moninga moko ake te, kaka bacameraman, bayoutubeur, bamama conifoite baozwa bacaméra batie, moninga akufi ake te, boobosaki babanda oyokana te. Bozobosanaki babandaki koyokana te, bongo te bobosanaki babandaki koyokana te. So moto akufi akokende te, eza koka bamusicien. Lelo Dieu merci, na sepele makasi, lelo namoni Kofi na Félix Wazekwa bayokani, Nzambe merci. Bongo soki lelo Kofi akufaki, Félix Wazekwa alingi okende te? Soki Félix Wazekwa, Kofi alingi okokende te? Elobi Kofi alobi Zwa matanga ya nini, ya Papa Wemba na nani nani, Kester. Papa Wemba akenda te. Papa Wemba akenda te. Zwa matanga Papa Wemba na Kofi, Kofi akenda te. Ozomona nini, babima na micro mbango mbango, babando bafalaki kaka kende, bozokosake babando oyokana te ndeti ndeti mama. Yango nalobi, bamusicien bazalaka na rando ya vrai vrai, so ayini yo, ayini yo. Kaka bango moko bando oloba wana, babaozela Theresia. Sikoyo Theresia ndenge akei, kaka bango nyonso bakomaki kocompliquer, oyebi. Oui, kasi Therese nde azalaki moninga na ye. Therese nde bando kotambola na susi bantu butu moi. Omoni Therese kutu série moko bando obenga bango mwasi na mobali. Du ka boye Therese, sortie médiatique o oh, aza na misala mabe, abotolaka bato bachance, ko balangage nyonso aloba wana na matanga, olela susi na ngai ye, moninga na ngai ye, oyo nyonso oloba wana obosana. Ah. Yango babi mpo okontrola monoko, baproblème baza yango oyo nakoma omona yango ekomi trop, ekomi trop. So tozotala nde bazokufa, badiana même problème, Pululu akufi même problème. Quand même, po avant Pululu akufa, Pululu émission asuka alobaki no ngai nakotambola susu na bacomédien te, ke bazoyokela ngai motema pasi, bazoloba, bakomi koyebisa baproducteur ke baye baproducteur akomi baza na besoin ya Pululu. O Pululu asengaka cher, cachet ya Pululu ebandi 10 000 $ mata. Ah. Yango na mpe ngai na mibeli nzoto, navanda ngai na kwe na ngai ti Pululu aye kokufa. Liwa Pululu yaka boye ruru eyebani te. Papa Serge ye moko aote koloba, alobi nde toza boye, biso tu toza na biso na mbongo malonga te. Lobaki baza bango na mbongo malonga te, soki bazwi problème baolelaka apa bato. Olandaki émission na ye te? E moko na kotia yango, na kotia yango ka bato balanda, alobaki yango. Nayamba nano appel oyo, nayamba appel oyo na oyo. Atu monga mpe bientôt na okata live. Merci, tozonga mo. Nani mpe alobaki yango? Nani? Papa na biso Serge alobaki yango. Tozomona lokola toza danger, lokola tokoki, lokola toza na mbongo, mais quand leur problème eyelaka biso, tolelaka na bamédia, tolelaka na bakondi. Ça veut dire moto aleki moninga aza te. Toyokana, totika motema keto. Lelo ndeko na biso, so otala même ndeko na biso Gabriel, azomona ke santé eza bien te, kozwa temps pema. Gabriel azomona santé eza bien te, mais to bozokota na badistraction, bolingi kaka baproblème, bolingi kaka kofinga, ozobimisa pe mabe. Mo nde tooloba bo so nzoto eza bien te, so osisi kaka koloba, osanti ndro otokima mbango, osanti lokola otokima mbango. Yango likambo nini esila na Bellevue? Yango bozowelela nini? Bellevue aza na chaîne na ye, Sila aza na chaîne na ye, mama na biso. Ebakata aza na chaîne na ye, acrea mpe makambo na ye. Eh, Bobo Manoka ye, Gesho aza na chaîne na ye. Mutu na mutu aluka inspiration na ye, aluka acree ndenge Besila ayaki na makambo na ye, kolamba kolia nde makambo. Bellevue mpe ayaki na makambo na ye mosusu. Bino mpe bo cree ya bino. Le reste nde ba fan toboma moto. Sila na Bellevue baza Wera na JB te. Sila na Bellevue baza Fally na Ferre te. Baza Gaz Mawete na Innoss'B te. Baza Heritier na Fabregas te. Baza ba comediens. Totika bango basala mosala na bango kitoko. Topesa bango temps. Tobetela bango maboko. So basali ba histoire na bango eza kitoko, to commenter. Soki esengi ba, ya kopesa idee, ba numero na bango batiaka wana. Totindi voice, mama amoni koto osalaki prochainement biso tolingi ezala boye ezala boye ozongisa boye. Tokoki ko aider bango mpe na ba idee ya mikie, mais meme ya ebele te, mais ba idee ya mikie pa Bellevue pa Sila. Mais to aider bango kaka na ko créer bango ba problème te. Bellevue akangaki place pa mama mama Olive te. Ba Ariachou mpe so ba Ariachou bazalaki mpe na mama Olive, lelo baza su na mama Olive te. Ça veut dire mutu na mutu aza na temps. Otiki mpe Bellevue na Sila bavanda kimia. Mama Olive ye mo mutu aponaka bato na ye. Lobi lobi mpe akozwa mpe Normi Barcelone, lobi mpe akozwa Coquette, lobi mpe akoki epai Ebakata. Mais oui, pourquoi bino bolingi kaka mama Olive azala na mutu moko? Ntango mama Olive azalaki na Bellevue, tomonaki place te famille Libota esekaki Bellevue. Wana naoloba vérité. Mama, mama Parfaite, bonjour à toi. Tomonaki te. Tomonaki te place, toyokaki pe te, tomonaki pe te. Mais l'air kaka mama Olive a voyagé kaka na Bellevue et pardon na Sila. Tala ndenge ekomaki. Ondire Bellevue akomi bato. Bellevue akangaki place moko, akangaki place eza ya nga moko. Nzoka te mama Olive nde moto asepelaki na ye. Mama Olive ye mpe alingi na ye su ye te. Akozwa ne soki Sila amoni koto kuna ye mosusu makambo epesa. Ou bien mama Olive mpe akoma kolanda place makambo ezopesa. Soki amoni lokola kuna amoni ya Habacuc baza mwana chaud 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 makasi, mama Olive akende mpe Habacuc abi Sila mpe Bellevue mpe avanda nano moke, nayebi te ndeko na nga Christian. Non, mpo na nga ngai nalomona mpe ke mama Olive wana azojoue mpe aza mpe aza mpe cause ya séparation ya banini ba ba comédien. Mpo na nga, selon nga analyse nasali, mama Olive aza cause. Oui, aza cause. Pourquoi? Okoyokaka so bakei nde bakendaka, so bazongi ya rando ye, so bakei nde bakendaka wana rando ye, ozomona. Mais en tant que mama oza ozalaka na association na bango, on va faire quoi? Oluki jour moko osali réunion na bango, opartage na bango bana na ngai. Ye nauti koloba na ebandi, alobi ke non, mama Olive nde aza cause. Ce n'est pas que non tour ya mutu, non non non, ezali kelemba te. Ah, Franchi, viens dormir, viens dormir vite. Pourquoi? Ok, ndenge eza wana, eza na bato bazoyoka, eza na ba bafani bazomona, bafani bazoyoka biso tout message esili, bazwaka mwa partie moke, bakatelaka bango, batindelaka bango, toyebisi kaka bango bazala mayele. Biso tozosepela misala bazosala ndeti biso baboni po toza bafani na bango te, toza bafani po so naza fani so Bellevue asali mabe na ngai olobaki nde na bai tout à l'heure, so Sila asali mabe na ngai olobaki lokola naza babone, naza mpe molobeli. So namoni Belgique asali mabe na oya na oloba. Namoni sila asali mabe na oya na oloba. Tosengi bango miziki ekende liboso. Biso tozosepela na mboka na biso, miziki ezokende kitoko, tomoni mpe komedi na biso ezokende kitoko, bongo te? Bongo. Tosepela, me toza wana te mpo topelisaka moto mpo na Sila, Bellevue lelo Bob Manoka akoti masolo yango, biso toza mpo na bongo te. Bato ya bongo nde tozolinga bango te. Bato ya bongo nde tokotia bango na ba miniature, so balakisi biso bango nde tosalelaka bango nde ba analyse ya shoso ya kafu kafu. Bato un jour ba message bakobima ezalaka ba bakokwesa ba telefone, ba bakotika ba telefone, bato ba bakoyibaka bango, to bakotala bato mingi babengaka mingi bakolo groupe, bakolo bakolo chaîne mpona kotiaka kisongi. So mpe bauta na danger nde bao babasi ya poto ekeyebana kaka eyebana bosotola eyebana. Yo yo ozomona te keno Coquette nde alobi ke moni eloko Coquette asali abini nalingi na nga mobali ya mwana moke, nga nde mama na ye, ye nde mwana na nga, tokende ka bongo. Asime na ye. Kasi nde mosusu otala na mosusu Coquette azonga bato bao bake Coquette aza mokolo par rapport ya beauté image. Siko toloba na beauté chinoise, beauté beauté wani soki image soki nani wana na Coquette. Ba bozobosana ke mwana mwasi adevelopaka noki par rapport à mwa mwasi, mwa mobali. Mais yango tolobi te, toyebi mpe age ya Coquette te. Toyebi mpe age ya beauté image te. Moyen tolobela koma makambo na bango yango ya ba age eza te, bayela biso kaka ba age neti ngai naza mpena na age de naissance na ngai. Ngai age de naissance na ngai, papa na ngai avant kufa atikala soki na ba azali kobela te normal, nde ka moto ayoka nzoto mpasi normal. Navandi ka o mama motu motu aya ozwa biloko na ye, abengi nga na WhatsApp na mwana etina nga abi o alakisi nga ba acte ya alakisi nga ba carte na nga baptême nde tokula tozwa ba petite communion, alakisi nga acte de naissance na nga, acte de naissance ye moto abomba biso toza ba acte de naissance original, tobotama na bamama ye bayela biso ba acte de naissance baosala lelo te. Po acte de naissance na nga to na tiango motu nyonso omona yango aloba na papier na solo ya kala emonana ke acte de naissance oyo eza ya kala, na motu abotisa mama na nga na motu oyo asinya nyonso naza nango, omona ke tobotami na ere ya mama, toza na badate na biso exact. Bakoke toyebi badate na bango te, toyebi yango te, toyebi na beauté image te, beauté image na basi nyonso problème eza boye. Omoni lelo elelo na monde ya théâtre bango nyonso baka bana mike, bango nyonso bazaka bana 1900, mwana 70 aza te, mwana 80 mpe aza te, nde baza wana bango nyonso bazaka bana mike. Mais bazobosana so oza mwana 1999 oza déjà na 33 ans, 33 ans déjà eza 40 déjà, e ozomona 40 bazobosana. Bango nyonso bakomi kaka bana mike. Soki oza mwana ya 1900, soki okomonaka motu ya 85 akomi kaka mwana 1900, mwana 1999, suka na bango nyonso bazalaka bana 1999. Nde eloko ekambwisaka nga, nayebaka te pourquoi bakitisa age, pourquoi age naokita age po ozokola na kaka yaya kokola kokola ata oza na age, oza na nzoto moko boye enunaka te, baride ekoya kaka. Ah oui. Ntango ride ekoya nde okoyeba ke onuni misapi oyo ekonuna kaka. Oyebi eloko ya liboso ekolaka na vie ya moto, tobandaka na maboko nde ekolaka nano noki, maboko deja ekomi kokende, elongi ekotikala nango ozobunda lokola ba make-up ekoma ekoma nango ozobunda ozo me loboko na misapi. Nde bakoyeba oyo akomi kokola. Nga natalaka bango, nga natalaka bango kaka lokola ndako ezika. Ah, mwana 1999 ye, mwana 1999 ah ye. Nga koboma age na nga moko mosusu tozalaki même plus de l'âge oyo ya plus de 304, tozalaki bato ebele. Nga binga age mama ozoba age no boye. Mama ye bato baboma nga, nga na baboma age te, nga nakosa age te, mpo naza na baninga oyo mpe nakoli na bango. C'est ça, bazolanda nga mpe. Bazolanda baomona eh oui, age nde mpenza yango wana. Pourquoi okosa ba age? Age mpo ani kutu fo sepela. Soki okomi na Te, 40 bango même. bango bazokosa age mpo ya nini? Mpo deja azo reve mobali moko boye azala na mwa 30 quelque, alobi ke so ayebisi mobali ke ngai naza na autant, mobali akokima ye, akolinga ye te. Non, bolingo eza bongo te. Moto so alingi yo akotala mpe age te. Akotala age te. So aye na bolingo ya vrai, akotala age te. Po okomonaka oyo ngai ngai ofete yo afetaka anniversaire azalaka na 25 ans. Azalaka na 25 ans. So afete anniversaire azalaka na 28 ans. Ah, kala nyonso nano okokisi 30 ans te. Bonjour maman. Bonjour. Eh. Yango ezosala bien to oyo. Mosusu akoti mona connexion boye quoi. Eh, bo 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 ba age po ani. Osila aza mokolo. Oh. Osila aza boye. Problème eza te. Merci Nzambe azokolisa ye. Bellevue aza mokolo. Nzambe azokolisa. Bonjour maman Nene. Bonjour. Il n'a compris que Nene se retrouver du colon. On a salle demande. Mais oui. Oh. Yala. Oh, salle demande. Yala. Ya kitoko. Yela kobanga neti yala kitoko. Eh, naolanda na se mama, limbisanga. Eh. Omoni nde baza wana ngai natika ba jeune fille oyo ngai nayebi natunaka bango siko age ozo fete anniversaire ezalaka o naza na 28 ans, naza na 28 ans, naza na 28 ans, naza na 28 ans, naza mi mama yo 28 ans na yo ebougeaka te, eninganaka te. Oui. Mama bango nyonso nde bazala mpe hein. Ata biso obi obeta kaka calcul mpo biso tobandi otala théâtre kala. Soki Kala. obeti tete, soki otali Sila ndenge azalaki, okopesa deja age, biso abandaki na 19 ans, to biso abandaki na 18 ans, comprendre? Ça veut dire soki otika age ti lelo okalikila yango. Po bango babandi ba théâtre, bazali vraiment très jeune. Mais na ba très jeune na bango, soki babandi yango na ba 15 ans. Po soki ozongisi ba théâtre kala, otali bilongi na bango, mwana 15 ans akokozala bilongi wana te. Bazalaki na ba age na bango moko boye babandaki théâtre. Mais soki moto alobi abomba age, nde abombi na ye, wana eza opinion na ye moko. Mais toboyi oloba te, be Sila aza mokolo ya Bellevue, be Bellevue aza mokolo ya Sila. Mais soki mpe otali kaka boye moko oyeba, ah, Bellevue na Sila nde aza mokolo, okoyeba. Okoyeba. Eh, par rapport à makambo Bellevue na ndenge totala Bellevue ya mwa moke par rapport à Sila. Kasi yango Mais par rapport à nalobi kaka. makambo, ah, tomoni ba Sila ba, ba si, Sila abandi succès lelo te. Ya succès ya Sila Bisalo abandi lelo te. Ozomona? Mais par rapport à vitesse, ntango mwana mai ya ye aleki aleki nanu bango nanu na vitesse d'abord. Aleki bango na vitesse. Après bana mai bavandi ba berisi, non, biso toza bakolo eloko oyo. Mwana aye koyaka mikolo mibale oyo amati ndenge nini? Fallait pe to tolakisa ke no boulot, boulot etambolaka nde bongo. Concurrence wana nde esalaka mosala etambola bien. Succès ekipaka nango te yaya. Nde toza même na ba réseaux sociaux na ba YouTube wana okozala na eloko moko boye. Okoti pa chaîne boye pa eza kaka yeba koloba. Neti na ba YouTube yeba koloba, ozwa pe chance na yo, ozwi pe succès. Na comédie pe eza bongo, pesa makambo. Ala propre, omoni na comédie surtout ba air ya kala baosenga fille ya propre. Soki kaka oza propre, oza bien, oza pe kaka na succès. Basila lisusu succès ezalaki makasi po bazalaki na peshanga. Oui. Sila, Kasi, ye bato lisusu bazalaki soki Sila na peshanga bake concert. To baokota ba concert nyonso ya kala bato baolanda même po Fally te. Ezali so Sila ke mo babwaki Sila Bisalu wapi lipasa na yo. Soki soki pe peshanga ke moko baotuna ye wapi lipasa na biso bazalaki wana. Ça veut dire bango tema balingaki makasi ici peshanga na Sila. Yango moi succès na bango pe ekendaki makasi. Oui. Soki otali nga nayebi te, soki otali mpena na ba théâtre, Ntango bakosala na baomona peshanga baosala ne role normal eh, par rapport à Sila. Sila baopesa makasi ici peshanga. Mais soki otali na succès, nga nayebi te si peshanga alekai Sila na succès. Ah, Mais na mupesha alekaki mupesha déjà azalaki fille de chance oyo babengaka lokolo pete. Ah, voilà. Mupesha déjà na ba so otali ma banzonzinga ebele oyo efula mupesha. Mupesha azalaka na barole ya puissant hein? Mais na travail soki baya babi bacarne role omona Sila opesa makambo par rapport à Oui. Pesha. Mais Eh. bango mibale moto azalaki na succès makasi ezalaki Peshanga. Irsi Peshanga. Omona azotravaille ne makasi te mais azaka na succès moko boye ocomprendre te. Mpe nga mona baoloba yango obi mais Ursule atravaille ne makasi te mais Ursule azalaki na succès koleka koleka Sila. Cela ici, ici ayaki koleka Sila ntango Sila Moto moko ayebisi moto moko ayebisi nga ayebisa nga no mupesha azalaki na succès po bavie na ye ya bandal babanda ofula ye. Ah, te ya oui azalaki bongo me ndeko na nga ye alobi a ngolu ngolu alobi okomi oui mais ezalaki kaka mpo Sila avandi ye na ndako te. Nayebi te ndeko na nga soko boolanda biso toza na Europe awa, nayebi te yo so oza na Europe po tele ya kini na makambo ya internet mpe makambo ya cassette ezalaki ndenge moko te, ozo comprendre? Oui. Soko na kini bobo babao babobo bazali na succès makasi mais na ba internet bobo bazali na succès makasi te. Te baozala ba 1, baozala ba 2 minutes. Eh, ozo comprendre ya c'est bien ma chérie. E baozala sikoyo ba 2 minutes. Ntango baloba ba succès wana bazobosana ba mami zokisa na ba succès wana baya mami zokisa ba nani mwa mwasi aza na Angola oyo nani Mira. Mira Esa. Ba succès oyo ba Mira Esa basala. Ba succès wana mais na air ya cassette ezalaka ba expliqué ezalaki ba dommage. Marci Bondoyo kuta ayaki na suka ntango ateka Marci Bondoyo nayebi so aliaki bango nyonso. Bango nyonso oui. Kasi yango nazoloba tozoba siko ba succès oyo bango basala ba cassette wana po omona Sila il fallait osomba cassette to 10 euros so 20 euros so 50 euros. Siko ozo siko na niveau et na moment oyo ozo siko ba succès na bango na ba ba mami zokisa ba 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 domaze ba bato bakotelema te. Bakotelema te. Na ba succès ya lelo ozo siko domaze wana kala succès domaze domaze aza nango. Zwana mwana mwasi oyo pauvre oyo molimo na ye pema na kimia nani oyo akenda Masirika. Ah, jika nyonso soki akiti faluka nga nazoyeba nga kotola vandi komi na nga oyo eza lokola victoire. Oyoka ba jeune ba okitaki na komona Masirika. Masirika azalaki na mais batikala bango lelo succès ezala yango te. Lelo baza na succès makasi parce que réseaux sociaux. Lelo internet. Ah, era ba cassette wala bazopona bino. Oka producteur ba non non non. Ozwaka kaka Masirika soki cassette etekama. Soki Masirika aza te na ko filme kosalema te, bolukela nga Masirika. Ekesimba te. Soki Mira Yesa aza te, Mira Yesa ya kanda. Bino bokotema te. Era na bafani bazalaki te, ndenge nga nalela Mira Yesa. Nga naza fan ya Mira Yesa. Lela mwana mwasi wana. Ndaki soki azosala rôle okoti. Ozomona. Zo mwasi lokola nani oyo nani Via. Zo ba succès ba Via basala. Nga kutu ba Via kutu na baotala nga na mitu bango, bango ba baobima na bango ba faire à poids, mais bazala na ba succès na bango pe na bato na bango. Mais ezala ba génération oyo bakangaki ezalaki lokola ba bibi ba bibi show, ba fille ba bibiche, Basala ngo bafilme ba malewa wana eh. Bafilme bazalaka na se moko makasi. Na ba garçon ezalaki 2 minutes. Na ba garçon ya minutes ezalaki de Londres, ezalaki Mike la richesse, soki nabwaka mibala poto putain de merde. Eh! Voilà. Ba 2 minutes, 2 minutes, duchi duchi kapanga. Na ba Jani Jani Fire, Jani Apo, nani mosusu? Oh. Jani Yeah. Apo. Biso tozoyeba nga copine na nga bao azalaki mwasi ya major Bisadidi, respect, mais ka mibali nde baza. Biso tozalaki oyoka major, biso tozala major Bisadidi, bato basimba cassette ndenge Jojo Star azoloba 243, alobi ye c'est vrai na ye kuta ake na DVD, ye kuta ye na DVD, alobi so ici pesha naza te, ye akosomba CD te, oui. Sadidi bazalaki wana, yo bazalaki wana, mona alobi: "Ah, naza na posa na tia intel, mais bato bazobaka mpo na tia intel, mais ye mpe awumele moto bi major tia kaka po bacassette etekama." Ndenge azolanda bato oyo bazosomba bacassette. Bafan, moto aza na bafan na ye. Azolanda public. Cassette, biso bacassette tokomaki na bacassette te. YouTube esali biso be ndako ezotonda te. Biso ere na bacassette tosomba, babasala biso mpe komona kaka na cassette moko, batie biso épisode moko cassette tele. Bacassette na biso na bandako, tokomi otiango na bavalise, papa, okotala. Imagine, imagine nini, série moko wana eza na ata keno 12 épisodes, il fallait oluka 12 nyonso wana ozala nango. Papa, cassette moko baotekama biso na poto ya 15 euro, ekokita près wana ba bacassette. Ndenge ekomi na bato ya bapirate, bakomi kotia yango ba 10 euro. Mais yebisa yango, osomba cassette moko 15 euro, premier épisode, deuxième épisode. Ah, batikala bango baokende mpe baproducteur mwa mpe baopesa bango bambongo bien, bazala mpe kovivre na bango bien. Mais lelo nde, ah non, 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 ndeko na nga papa Christophe, mponga mpe natika bino. Naza mpe mama bana, mare ya bapeti, mpo natika mpe mwana na foot na 16 heures na bando préféré nakende. Ça va, nga natiki na ngai yo, nasepeli, napesi ba bonne chance na bino, bonne courage, bosoutenir moto na bino, famille libota, bolemba te. Mais conseil elekaka nde mingi, bolongwa na rando. Nasepeli, mare heure moko BBC. Merci beaucoup. Voilà, ba totiki bino, tomonani na mbala nsima. Na bandeko nyonso bozali na live, merci beaucoup. Merci Christopher, merci à tout le monde. Tomonani na mbala nsima na 13 koki fola bongama bientôt. Oyebi ka heure yango ekendaka, tokozonga lisusu na oya mikolo napemaki ya mikolo na ozonga. Naza mpe na chaîne na ngai YouTube, bato balingaka nga baolandanga mpe na bachaîne ya YouTube. Na otia mpe lia chaîne na ngai YouTube wana, baoyo bayebi nga bayebi nga, Bibi Shitoko, autrement dit Mama Cc. Voilà, tolingani, tomonani na mbala nsima. Bisous Abakuk, famille libota, bino tout. Tozobundela nde drapeau, à part drapeau tobundela eloko mosusu te. Tokobunda na pays mosusu, guerre eza partout. Totika Exil, totika Sila, totika Bellevue tranquille, totika makambo wana, mpo lelo so baza te, bakufi, toyaka kolela, tobimisa mai ya miso na biso. Manike, manike, fo bomaka moto, oza mama. Bisous, bye.